Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice, R9 Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengosa salanga eleki makasi. Kabulo TV yo, Lumière Kabulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Barbito s'abonne, chaîne les amoko. Ça c'est dit, Maboko, t'as un s'abonner. Bon, mon yango, YouTube, aux Zavana, Moko Gaga, réflexion, trop bandé, réflexion, lumière Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour et ça la G. Bongo, toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne les amoko, vous s'abonner, vous avez décidé Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabengami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oye Bengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, vous pouvez biso kuna na Salut, mbote na libota réflexion na mokili mobimba. Napesi biso nyonso ba mbote belé bisika wapi nyonso tozwami et napamboli Nzambe aza bien, Nzambe azosala ngolu ya kopusa na chaque fois na kati ya réflexion. Et nabosani te papa na biso le vase mpona yo nde toza na kati ya réflexion. Eza ngai Dina la Rose oyo na ye pour intervenir na histoire oyo toza nango ya mama Mina Malomba, ya mama oyo ya aveugle pardon, oyo mwana na ye abomaki libala rapport ya mobali na ye ndenge ase comportaki bien famille ya mobali na ye. Et ngai na koloba boye libala batongaka ngo likolo ya vérité. Lokuta ba mikolo babi ezaka na makolo mikuse. Bokokosa lelo melobi eko finir pardon na koyebana. Vome olo ba vérité. Et na vérité wana ata mobali aboyi na ye yo. Melobi vérité wana olobaki eko monana pe Nzambe akosala yo bolamu. En tout cas, soki okosi lelo elobi mobali wana est compliqué pour ça na ye. Peut-être akokipe ko bossa na photo za bato. Et comme akoyebisa kinga tenga na yebaki te. Donc yangwana pona ko batela pe mobali na yo parce que les mecs là ayebite keza ye pe ayebite. Mais o ezake soki les mecs wana a comprendre ngo avant akoko agir pe na ndenge ya mabe parce que toza bato. Tozalaka na bato me mitema bato ezalaka vraiment compliqué. Et mobali opposant na kati ya ndako soko yebisi ekozala bien po azwa ba garde pe ya kozala na mobali wana po ayebite ke mobali yango eza oyo lobi soki complication ye na nzela mosala ekotungisa ete parce que mwasi alobaki na ye vérité yango na vérité ezalaka malamu. Vérité olobi yango ata mabe landi sima ya vérité on a mais Nzambe lobi akotombo lobi Nzambe lobi ako-intervenir parce que vérité ezalaki wana. En tout cas lukuta etongaka nango te lukuta epanzaka kaka. Et ozana problème na mobali wana te parce que simbaki te yango wana bokabwana. Alors faut bisa mobali no vérité que lisolo na betela yo. Les mecs yango a question ye wana ke obomba ekotungisa yo pourquoi soki esimba nango te soki ya se comportaki mabe yo se plaque on te par rapport à maman Nzambe asali longo lozi mobali na yo okoki kobebisa libala na yo te mpona mutu oyo déjà boboya na ye pardon. Donc yo faut la vérité na mobali oyo abali yo ke mobali wana on abetelaka lisolo torentel ye yo mobali yango bosalaka na ye esika moko.
là okoyeba sikoyo yo penser ya mobali ekozala nini mais yo kolinga kobomba yango te. Donc ngai réflexion na nga yango wana loba vérité pa mobali na yo et mobali na yo akoyeba ndenge nini akovivre sikoyo na mobali wana et mobali atanga koyoka ngo akosiki agir mabe mobali na yo akoza lisusu na akoza na problème na yo te parce que ayebi déjà que mobali yango ye wana. Donc et puis ata agir mabe te mais akoyeba déjà position nini akobando vanda na les mecs wana. Donc yango wana tokutani vraiment mbala ya sie.